yokela biso mawa eloko nini tokosenga lisusu makila na ya talo oyo sopaki mpo na biso toza na moto mosusu te yoka libondeli na biso epai na yo po ete yo mobikisi yo mosungi yo nyonso na biso mokolo nongolu o Yesu Masiya ndimaki kukufa na ikulusu pona kosala délivrance na yo moto na masumu moto zali konyokoma na mampasi ozalaki esclave na maboko na Satan yaki andimaki kukufa na ikulusu atangisaki makila na ye po yo ozala libere yango mokolo lelo fungola motema na yo obénéficie na libération wana obénéficie na mosala esalamaki na ekulusu oyo Yesu asalaki na ekulusu na ntina na yo fungola motema na yo esika ezali yo makanisi nyonso ezali epai na Yesu Masiya yango meyika kobakisa ezali te esika ezali moko na moko kanga batelefone kanga biloko nyonso koderange yo tika oyebiki ya parole yo kolanda kilite na biso mokolo lelo oyo ozali connecte mpe bandeko kozala na kopartage na bandeko mosusu oyo bazwi makoki okote bayebi ndenge okota te ntina ete bango mpe bazala branche mpo bayoka maloba nini kolelo mokolo mpe babénéficie na lipamboli mokolo lelo yango esika ezali moko na moko tokotelema kokanga miso maboko na tolo tobengani mabe Satana santu sambe tata mozilanga nyonso ozalaki ozali seko na seko santu sambe tata mozilanga nyonso ozalaki ozali seko na seko santu sambe tata mozilanga nyonso ozalaki ozali kozala seko na seko biso Satan molimo na mbindo oza na nguya te kobelema kati na liangani ya mokolo lelo eza na ndako ya moko na moko esika ezwami ye mpona kolanda liangani yo Satan oza na nguya te kobelema kwa kotya babolembu kona baconspiration na tite journal lelo libota bapambwama te yango na kopimisa na nkombo na Yesu bima ina na nkombo na Yesu conspiration diabolique non Satan abongisaki abebisa liangani ya mokolo mpe abebisa journal mokolo lelo baconspiration nyonso na nkombo na Yesu Masiya botama ina na nkombo na Yesu nakobela milimo nyonso na bandimi ezala bango na nzambe soki simbeti maboko vana bandako eza na bolembu milimo wana nyonso Yesu Masiya nuko Satan Yesu Masiya ina na nkombo na Yesu kombo na Yesu liangani biso mokolo lelo bitama aseremoni nyonso mokolo lelo ezala ya mateya ezala mabondeli elendiseli ya kolipamboli baintervention mokolo lelo bitama ina na kombo na Yesu kombo na Yesu nakobela moto guya molimo santo kita kati na biso tuna kati na liangani bira na simboli ina na kombo na Yesu santo sambe tata mozilanga nyonso ozalaki ozali kozala seko na seko santu sambe tata mozilanga nyonso ozalaki ozali kozala seko na seko santu sambe tata mozilanga nyonso ozalaki ozali po kozala seko na seko
Hallelujah.
Santo. Zambeta tamo zinanganya soyozala ki yoze kuzala sekulance. Santo. Zambeta tamo zinanganya soyozala ki yoze kuzala sekulance. Santo. Zambeta tamo zinanganya soyozala ki yoze kuzala sekulance. Alléluia. Yawe na bibele moza lisina likono setika komone kumi samatika komone santo mama. Talibozo samatoni na boka no tatana no kumi ya mwana Yesu Masia. Na boli mwana moneno batela kilibota na yo moyemo kumapena mpoka mokona lelo. Lelo zali mokolo monene batiki banzela nyonso banda kumisala bayena ndako no mwana nata. Esika epona ngoya baye kokanisa kufa no mwana nata. Esika konyoka bagine kulusu kuna liberation moto mwana nata. Yango lelo babele bina ndako no kolona nguya. Ayebele ki onte balo kupya bele ki moni moso na dunia solo siko soko kozika tanda kono yo ete misa solo sala mo kalaba seremoni no sumananda lekali boso kama okata ko moni moso lipota no basara banda kumananda moni moso ando assiste bango kono buya ayeli makali sire bango attention bango zela sepai na yo wete mo kalala zeli mo kono Yesu Masia esikali kemo matana boka no kono buya yamo mitemo ba patru zela bango mananda ezala sepai no kono buya talato kongo kono buya yabakoto bakono na sento kono ipeno kono buya tunimia solo kita kolpora kolibi sama bunga masuma moto mananda pete moto zeli sura miso na yo kasoro moto maba moto yiko bika simo kete yabo kita ngol kolibi sama mananda o basara ke mabunga be pemoro nyoso mananda libi sama na ngol na yo na tete mabone na biso mokono la edi mama ipena no lokula mpaka malas na tikinyoso katu maboko na yo la kembe mi mananda o di bonga na bataka bongo na siba le pena yo kapole la bana na yo santo Betata mozina ngani oso sara ko deli sekunanse santo wazara kaza ikudra sekunanse santo yawe mozina oso kudra sekunanse yawe pamela kakana na yote bisage tu mukatna ko silika na yote yawe kela na mwa persona malami bisage yawe jobi mikwana mitumami udi mona ngai lokole tumami de kinata monene ya butasiko na mona ngai bisage mona watu na yo Nabikana kuba wakanisa wote kake sima kufuna basi matombi na lebila kole na ngai utuna ziko polisa mbendo na ngala pito ina ngai na ziko polisa ile na ngala kole na ngai liso na ngabe bipo na mawa ile bipo na bidi na ngai mwana ngabi ro asebe ni onso jabe yoki mungona kole na ngai ya yoki mabone ina ngai ya ko ndima malomo na ngai ba ina nganyonso bako kasini bipo ko tukisa mami akujoma na sima pe bako kansoni noki santo Zambeta atamo zinanganya so zaraki ozepitara sekunanse santo Zambeta atamo zinanganya so tato zaraki ozepitara sekunanse santo Zambeta atamo zinanganya so tato zaraki ozepitara sekunanse jambe yo kelanga mawalo kule tsiko botu yo katna ngono monene bomo bipengo inangai sikola ngabala kolola ngabe nangai petra ngana masuna nga petri bepengo inangai beli sumu nangai esheni bosuma tamonyos nasema bepela yo bele pela yo moko nasema bela misuna yo zali semo na likamililo biyo peka tani na yo jali peto tanaka na bota nkana bokasane pe mwana ngajo kishen katalisu nalo nyingi eto solo zakata mote yosama bo bele katnangai petra lo kisema pera ko no pet sukula mi pro jalo pro pembe yo kisama kusubra pese go eta mi ko mi bukyo mi jesu sus no wala na masuna ngai pe pacha bokasane mamnyas eta jali sile mote no peto pe sama mo na sika bo bele katnangai wa kama wosikane lo ne hotel pe lo bela ngai mo no kulete Zoki seranga sema na kubiki sana yo be karanga na mwalimu na kundimana bona hotendera na yo epena baoba kupendwa kayango be batrama sumba kute pena yo yeta besikala na epena makina masupani ndabera kubika na ndani leo na kai kumisa bobe na yo na ecology plebe kuna kai be muno kona ke kosakula lokumu na yo skolia kimbeka bera pesi yo yako ndipo sebera kana wakta bona kutumbate makolo mashini malamu na biso na tape jari mwalimu motutami yeta be ko boya motemo motuto impena mawate na ngolo sala siona mwana tumali suma pa na Yerusalem bongo sebra makabo na bwenge mene na mbeka na kutuma pena mbeka mobimba bongo bako bomele bomepali na etumele na ye santo yawe mosina ngwa
nyonso ozali kozala seko na se santo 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 yawe mozila ngai nyonso ozala kozali seko na se santo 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 yawe mozila ngai nyonso ozala kozali kozala seko na se esengo na ye oyo alimbisi makunga na ye ye oyo mosuni majipami esengo oyo yawe etangeli mabe te mpe ye oyo azwili kotanga molimo na ye wana esili kokesenanga te nzoto na ngai ebebaki mpona konguluma na ngai mokolo mobimba po ete loboko na ye ezalaki na kosuta likolo na ngai na moi na butu mai na nzoto na ngai ekauki lokola ntango makasi nayebisaki yo masumu na ngai nakomoki kokesena motema na ngai te nalobaki ete nakoyebisa yawe mipemboli na ngai oyolimbisi mabe na masumu na ngai bongo tika ete beibele nyonso bamonda epe na yo na ntango na mpasi mpe soko pela monene eyeli bango ikokuma epe na bango solo te yo zala bombelo na ngai okobatelanga na mpasi okoshingalanga na mingo na kobikisa nakoteyo mpe nakolakisa otole kokina kobila nakopoza otoli wana za kotala yo yalokola mpalati mpunda tozala maile te oekamna ebe na monoko mpe na nkamba soko te ekobeli mepe na yo te pasi monene jana bato mabe nde bokoto esigeli ye oyo ejana elinge mpe na yawe ino bayenge bene bosepelaka na yawe ekozala na esengo oyebana esengo bino nyonso na mitema sembo santo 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 yodebutela seko na se santo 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 tatamutela seko na se santo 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 yawe mozila ngai nyonso odebutela seko na se enjambe na ngai ebikisanga na bayini na ngai batela ngai epana ko batemeli ngai bikisanga na basali na bokesane besunga ngai liboso na bato na makila na mitala bazali komibomba ete bakoma molimo na ngai bato na nkana bameyansi kukunaya na ngai nasendeso mabe te soki likunga te yawe bakoti mbangu mpe baseli bwi ata naza likamba bete lamuka tu ya kozwa na ngai mpe komona yo yawe njabele pele ezamini israele lamuka mpona kotumbu na mabota nyonso yokela bapengi mawa te na mboka nyonso bazali kokupula kondoma lokola mbwa bazali koshingela mboka tala bazali koganga na minoko na bango mipanga na mopotu ejene bebu na bango bango etalaka kabisa nde oyo yawe koseka bango okocola mabota nyonso engwananga na koyembela yo pete njama ajele bombelo nanga makasi njama kozwa na ngai na maboto na ye njama komonisanga kokuka na bayini na ngai oma bango te ete batuma obosana te ete bateleka mpona ngwana yo kita bango na sekolo nguba na biso ona mabela miloko na bango pena maloba na mibebu na bango ete bakanga makala ebongo na bango na ntina na kofuna na bango mpe kuteka lobaka bango bebisa bango na nkanda bebisa bango tobaza lisusu te bwebako ebete njama azali mokusi na kobo kino ntuka na mokili na mboka nyonso bazali kokukwa bongo malokola nkwa bazali koshingela mboka bakolekaleka kumobili na bango bakoyimayima wana bakotonda te kasala koyembela nguya na yo na ogamba na esengo na ntango na ntongo mpona moboto na yo kwetozele bombelo na ngai ekimelo na mokolo na mpasi na ngai ekuwananga na kuyembela yo kwete njamba azele bombelo na ngai njambela boboto epai na ngai santo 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 yozali kozala seko na se santo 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 yawe mozila ngai nyonso ozali kozala seko na se santo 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 ambeta ata mozila ngai nyonso ozali kozala seko na se osala lokito na kosepela liboso na ya bino bato na mokili mobimba kosalela yawe nesengo oya liboso ningolo ye oyebete azali nzambe ye asalaki biso ozali bato na ye twali bato na ye batelelanga na ye oyokotekatela bikukene na mantondi na lopango na kosandola boto na ye bosandola nkombo na ye nzambe ye azali malamu oboto na ye kosila te so na ye kotikalaka na libota santo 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 yawe mozila ngai nyonso ozali kozala seko na se santo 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 yawe tambe mozila ngai nyonso ozali kozala seko na se santo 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 yawe tambe tata mozila ngai nyonso ozalaki ozali mpo kozala seko na se yawe azali mokonzi alati ke yawe alati kuya mpena mpo kolata na nkapa mokili ezala makasi koningana te kiti na wana bokonzi eto maikalakala mpenza lomwana ntango na kala yo ozali eya bibale bitomboli mibango na bango bibale bitomboli mibula na bango na makelele kasi yawe nalola aleki nguya na makia na maibi aleki mibula na mai na monana yawe oyo na likolo azali na nguya matatoli na yo ezali na solo mpenza yawe malamu ete ndako na ezala bule seko na seko santo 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 ambetata mozila ngai nyonso ozalaki ozali kozala seko na seko santo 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 ambetata mozila ngai nyonso ozalaki ozali kozala seko na seko santo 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 ambetata mozila ngai nyonso tata yo ozali mpo kozala seko na seko haleluya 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 yawe na bibele kozala seliko na se tata tika komone kumisama tika komone santo mama
tolikozongisa matondi na mboka lotata na lokumu ya mwana Yesu Masiya. Kati na bolingo monene obatelaki mbota na kobanda libondi moko na kokoma na suka na yango. Tondimi asolo ete libondi moko na momuna esili kotanga esili komata na mboka na lokola mpaka na malasi. Mpe esili kopetola ndako na yo. Esili kopetola eza ndako baombandingami na yo. Esili kopetola moko na moko abelemaki na esili kopetola basala bandako mwana nzambe. Tondimi asolo kono ngani yana biso mokolo esili kopetola makona nguya. Tosiki présence neza la kati ya ngani yomo kamba ba seremoni nyonso na nguya mulimo mosan. Na tiki nyonso kati na maboko na mwana nzambe. O nyonso ezali kopesa lokumu te moko lelo kono nguya. Tondimi asolo na sili na tira maboko nyonso iko panza nyonso ete mosika na biso mwana nzambe. Ete molimo na mosan kono nguya esika nisiko mwana nzambe. Ete nyonso koleka moko lelo kono nguya ezala kuna lokumu na yo. Na tiki nyonso kati na maboko na yo. Na ndimi asolo baliambi nyonso ezala basala bandako. Bazali kola na biso bisika nila nila moko mwana nzambe. Mitemo makanisi na kosa asepa ilo kono nguya. Niba boni ni peno mwana nzambe. Niba moko na moko pisi bikole pena yo. Niba lele peno tudimi asolo kono nguya. Osiko petra kati na moko na moko mwana nzambe. Osiko pesa moko na moko kima kono nguya. Osiko kokisa moko na moko mposa nenga zaina moko na motema na mwana nzambe. Amana tikino suka na moko na yo. Elaka pembele mkono moko oni bota bayo kama maruba na yo. Amana pesi moko kati na moko na yo. Uli mo sauti la tabawo mno suko na nguya. Obo sala frontiri moko na yo. Ezala bali ngamle nyos pasa bisika nenga na banda. Zikola na bali bisika nenga na ndako na nzambe. Tondima solo mitema kasi na moko nyos ezala sepe na yo. Bayo ka moko na volonté na yo moko na yo. Na tikino suka na moko na yo. Kima boli mole patra ni bota na yo. Ni lo bi wa seku. Bota na kama Yesu. Etela Yesu maboko. Yazali tabela bolingo. Yapatela ki ontongo mapela ngomba oyo. Apesi makoki nyonso, apesi mpemo zali kopema ntoto makasi, neto pela bananda kuna ye, atoza mandako. Ozo ntoto makasi na teto lande moko na lelo. Ezali pona ngolo na ye, ese mote. Hallelujah. Otonda nese ngopeti na ngombo, asusu basili kosongi sa milimo. Bamosusu balala kimpongi balamuki te bamoni tonga moko na lelo te. Kasi tala yo bandi yo tina ngonga oyo bapesi opportunité oyo kasuma lo bali moko na lelo. Ozo peli pamuli moko na lelo. Ese mote. Etela Yesu maboko. Wana nzambe maika ko baptizalite. Moka uti kokota audience na mabonde liko pesa mikumane pena kolo kulele pena kolo zalana kondima. Ete ayoki ba promesa liko tungisa yo na libota na yo. Demo senge pena ina zala mabonde li zalana kondima ete. Mabonde li esili kondima mepena ye asili ko yamba yango. Libonde li tuta bina motema yango na yambimaka, yango na yambaka, yango pe yasalaka. Soki ya solo motema li tuta bina mabonde li zalana kondima ete. Ayoki yope asi asali kaka yo. Est-ce que on dit bien ngo? Amen. Nango mayika ko baptizalite. Tokoleka pona koyoka tole biso moko lelo. Kamazali ko senga mama moko na moko. Akamata buku na yesantu. Pona koyoka tole biso moko lelo pe zali ko senga moko na disciple basamba. Kubonela yango litena bisetanga maboko lelo. Alléluia. Tata bozali kona se komone kubisa makomone sansolama. Antoni maike na boka na yo lokumu bolinga mono kwesu masia. Obate libota na yo komanda tongo tiko kuma mungu mwana za. Obata peli ya kaliki no kokoma na mungu mwana za. Balinga bino babote na kepa ino mwana za. Ilakape kokiete yo opesa mamotole bolingo mwana za. Ile ya bolingo pona kotia mwana mitema na bango ete baye baneni baotambola mokili mwana nzambe otata bakobondela soki bakochange ezalite kozela bango mpasi mwana nzambe moto opeselako kitoko na maboko na yo bambona bakosala votelo mokolo lelo alokilance évangéliste yo na prophète no mwana nzambe ozala na bango mwana nzambe ete inspiration sans mesure ezalaka ta bango mpona kolakisa libota no nzela yesu masia balinga bino mpe baye mpe na bango batoli mwana nzambe ezala baza na balinga balini soso yesu masia ofongola mitema na bango mwana nzambe mpe matoi makanisi na bango Maile na mama yanga tuena kinya topesela tola moko na yo ye mabesa tala azala musika mwana nzambe ete balingano banga tuena kinya sikate kinya bolingo na yo esengo pe posa bana toli na yo ye
ebate libota na yo lelo kuna so amen. Amen. Ukoto na komona Yesu. Bana Nzambe moko na mokaka batakuku na esantu. Toli na biso mokolelo ezali bongo na mokanda ya misala na bantoma. To Actes des Apôtres chapitre 4 verset kotanga bongo ezali 12. Na kundimana na sikoyo ya lingala oyo ezali bongo na page 288. Actes des Apôtres, dans la lingala misala na bantoma, chapitre 4, verset kotanga ezali bongo 12. Na kotanga na kombo na Yesu. Lobi kompe ezali na moto mosusu te. Po ete komo mosusu te esili kopesama awa na 50 na bato ete tokoka kopika mpona yango. Amen. Lobi kompe ezali na moto mosusu te. Po ete komo mosusu te esili kopesama awa na 50 na bato ete tokoka kopika mpona yango. Amen. Bomona moya. Bomona français. Yango etangami boye Actes des Apôtres chapitre 4 verset 12. Na kotanga na komona Yesu, il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous les cieux aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Amen. Santo, santo, santo. Zambé tata mozina wenyo so tata ozala ko zeti sekonase. Santo, santo, santo. Zambé tata mozina wenyo so ozala ko zeti sekonase. Santo, santo, santo. Zambé tata mozina wenyo so ozala ki ozeti ko zeti sekonase. Alléluia, alléluia, alléluia. Kristo mokondi moza sali konase tika kumuli kusa pesa ntoma. Matoi na mboko no tata na kuma mwana Yesu Masia. Kata boni ngono monene obaka ki bote le belema kana ndako no mukanelo. Baboni la katsong bolo no sekolo le peno kona kuya. Ile ke bele ko bayo ka tori no kolo no kuya. Neki mo no discipline sila ni ntina ba obro mwana. Eza l'évangéliste eza la prophète kona kuya. Ba onyo solata ba mo utiliser mo pisama ba sa ko samala kona kuya. Et il bota no nyo so bele mo kolo mwana. Malo bale pana kata mtera mo kwete ba so nzele kwa fika mwana. Mwana tikinyo so katu maboko na yo. Ngola makilane batra li bota no lelo kwa seko. Amen. Amen. Ayokite. Amen. Bota la komona Yesu. Hallelujah. Azame toko banela kotanga makomi pona baiba mona ki mara motento baiba koti sasa hivi. Tolina biso mokoleza ya komona mokana Actes des Apôtres chapitre 4 verset kotanga ezali bongo 12. Na kotanga na komona Yesu. Lobi kompesha ina moto mosusu te. Poete komo mosusu te esili kopesama awa na 50 na bato. Ete toko robika mpona yango. Amen. Amen. On a français, Actes des Apôtres chapitre 4 verset 12. Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Amen. Amen. Moko na mokaka mabuku na esantu. Motema na nyonso. Pesa pepe na Yesu Masia makanisi na nyonso. Miso na yo ozena ndako na Nzambe. Ibele pepe na Yesu Masia na mesa. Yo zena ndako attention matoi na yo nyonso. Eza na koyoka nini kola ina mokalelo Amerikota. Est-ce que vous avez laissé ma voix à ma maman mokalelo? Est-ce que vous avez laissé ça? Oyoki ndenge makolo matanga mibana Nzambe. Oezali maloba oye mpona nini kati na libota na bana na Belgique. To bazali na mokili mobimba oyo bazali kolanda mangoma oyo. Toliko soki ye pamba te. Pamba te ezali na bayike bana Nzambe ti mokolo lelo. Nanu basosoli Yesu Masiya te. Nanu basosoli kufa na Yesu te. Nanu basosoli sacrifice oyo Yesu asalaki te na ekulusu. Nanu basosoli te etinda ngo tata tuleke na se mission na ye bayika nanu basosoli yango soki moke te. Amelibota bayike makanisi na bango zele bisika ndenge na ndenge bazwa na ndako na
bazozwa kimia mpona azosala kati na bango kasi bayike tino kolela bana nzambe baza na badute ete misala ezali kosala bakati na bango lobiko bazali kozwa baza na badute bazomona ete lokola ete yesu te moto azosala kati na bango lokola ezala bamposa na bango to lokola ezala bato mosusu na bisika ndenge na ndenge yango maloba oyo ye moko lelo mpona kosososa moko na moko boyoki ndenge ntango mi moko lelo oyo ezali maloba oyo nani alobaki yango ezali ne pierre oyo babengi petolo oyo azalaki moko mosali na nzambe oyo batambolaki na yesu ye nde alobaki maloba oyo mponi alobaki maloba oyo ezalaki po ete basalaki litatoli likamwisi na moto azalaki makola kobukana to babengaki bonsono oyo ntango nyonso bamonaki komema ye koya na ye liboso na tempelo esika ye mpe lokola azalaki moto na mpasi moya sala ezalaki te abandaki kaka kolomba bayaki ne na tempelo liboso kosengaka bato nyonso kobandi kokɔta na ndako na nzambe koya kobondela ye azalaki wana kosengaka bango mpo basunga ye lokola azalaki moto na mpasi makolo ezalaki kobukana moya sala mosala ezalaki te koya na mpasi makambo nyonso na mpasi yango bandaki komema ye bakomema ye bayebatiki ye wana tempelo na liboso ye nde kosengaka bato basungaka ye amen libota vi na ye ezalaki kaka lolenge wana chaque jour bandaki komema ye koya esika wana kasi ezalaki mokolo moko oyo boyoki yoel to jean na français na pierre babengi petelo bango nde bayaki mokolo wana kosambela na temple ntango babelemaki bakomaki wana bakutaki moto wana mpe na porte lokola momesano ndenge asengaka banyonso mpe atiaki loboko abandaki kosenga bango batali balobi o petelo azwaki maloba alobi biso toza na mosolo te toza eloko mosusu akopesa yo te kasi oyo biso tokopesa yo na nkombo na yesu loko te tokotambola amen libota lobiko yetu eya te lokola babeleki na nkombo na yesu te tokotambola atambola totambola te atambolaki na nkombo nani ya yesu masiya petela nano yesu maboko wete babeleki nkombo ya yesu masiya yango ebonsolo batelemaki azwaki nzoto makasi ntango moto azwaki nzoto makasi esengo te ebonsolo asote to asote te abina to abina te akumisa kolo to akumisa kolo te alleluya atelemaki esengo amani kokumisa nkolo alandaki mpe na bantoma alandaki bango na nsima ti bakoteki na ye na ndako na nzambe akoti ti na kati orke ntango nyonso azalaki nene libanda po ezalaki bosolo kosala kasi mokolo wana lokola abikaki akota na ndako na nzambe akota te akotaki akumisa nkolo te akumisa nkolo te akumisaki amen koda tala exemple monene bana nzambe kola asali litato likati abikisi ye bana nzambe akendaki esika mosusu te akangami na bantoma po ete asosolaki ete ya solo na nzela bato nde na biki esika nakende azongisa matoi nakumisa nkolo amen koda akotaki akumisaki nkolo mpe ezali komona na kati ya bayike banzambe lobiko kola azali kosala kati na bino bana nzambe bozosala nini eske ya solo bozoremercie nkolo bozokumisa ye tandeko abiki azongi nsima takendaki esika mosusu te akende na mboka kende komikumisa komilakisa te malani na bato bakoti ne nzela moko na kati na tempe esika bakende kokumisa nkolo na ese kosote kopumbwa kobina bongo oyo bana nzambe kola azali kobikiso azali kopesa kimia makambo ndenge na ndenge baposo azali kokokisa ngola mosusu ezali kolibisa eske kokumisaka nkolo eske kolakisaka bolingo na nkolo eske koremersaka nkolo amen bota amen ntango nkolo asali kanto bana nzambe lakisaka sima reconnaissance ete ya solo na biki na yesu masiya esikeli mpe nalakisa bolingo mpe na yesu masiya napese lokumu amen bota bato na kati na ndako na tempelo bakawaki babi me moto tomonaki ntango ozosaka na porte kolomba me lelo atelema sitoto makasi akumisa nkolo boye me likambo nini ekati na ye bato bazokama bamosu bakomi koyimayima me moto eloko nini amelibota mpe pierre petelo azoki maloba alobi na bango bandeko moto oyo bakokama te soki abiki
abiki kaka na moto bino konyokolaki na Yesu Masiya bino kobakisaki na kulusu konyokolaki kaka ye wana bokangisaki ye bowanganaki ye liboso na Pilata bowanganaki ye bolingaki ete bakoma moto brigand moto na masumu kasi bolingaki ete bakrucifie ye kasi bakangaki ye banyokolaki ye bakisaki na kulusu tata oyo alingi ye nasekwisaki ye libela na libela basekaki yango bomoni ete na nkombo na ye nde moto oyo azali kobina moto azalaki moto na malamu abiki libela na libela libota esengote lokumu na ye na Yesu betele maboko ya bongina lokumu kwete na nkombo nene eboso na bi abikaki pe bantongo batatu lobitanda moto bino bonyokolaki bakisile kulusu tata na bolingole asekwisaki ye yango lelo na nkombo nene moto abiki amelibota asakolakisa mwana ateki bango bato nyonso wana amelibota kasi loko nini eyaki bana nzambe eske na banganga nzambe mosusu bayokaki zuwa bakolo tempelo basalaki na esengo te bayangelaki bantoma miango balobi me yango moto oyo bato bazosakola sangana na nkombo nini bazosala makambo na nkombo nini tomoni bato nyonso bazolanda bango bazali kolanda su misala na biso te bazali kolanda su babila na biso te bazali kolanda bainstitution na biso te bakomi kolanda kaka bato mpona nde na nini amelikota esengeli tokanga bato oyo bazwaki bakangaki bantoma Jean na Pierre bakangaki bango batiaki bango na boloko journal landaki babilisaki bango na public liboso bato na ntina kosambisa bango liboso na bato ebele batombi mpe batunaki bango balobi yango bino na nguya nini na pouvoir nini na nkombo nani oyo bino bozali kosala makambo oyo ete moto abiki na nkombo nani bozali kosakolasa malamu ao amelibota kasi eloko moko eza motuya na Bible bana nzambe na Actes des Apôtres kaka chapitre 4 verset 8 eloko wana ezalaka motuya mingi Bible ezali kotesa biso elobi ete Pierre oyo atondaki na molimo mosantu ye nde moto apesaki réponse amelibota ntango batuni bango question wana na nzambe ozosala makambo na nkombo na nani na pouvoir na nani Bible ezotesa biso babi Petelo oyo atondisamaki na molimo mosantu ye nde apesaki ya amelibota bana nzambe oyebi ezala basituation mosusu mpo kozwa solution mpo kango na bana nzambe esengeli kozala molimo mosantu soko okabami na molimo mosantu bana nzambe ezala basituation mosusu okomi mpe na likambo wana bana nzambe lokolo ozala otolo na saint esprit bana nzambe okomona okozwa solution na likambo wana amelibota atako likambo yango ezalaki ndenge nini ya mpasi bana nzambe lokola molimo mosantu eza kati na bana nzambe ekokide yo ekopesa yo maloba ekopesa yo lolenge okosala mpo kambola mapolonga na situation wana pozwa mpe solution amelibota balobi Pierre akambamaki na molimo mosantu ye napesaki réponse alobi bino botuni biso mpo ete bomoni ete moto oyo azalaki moto na malade ebonsolo oyo abikisami azwi kimia makambo malamu esalami kati na ye yango bino bokangi biso bozali kosambisa biso kobalelo kasi boyeba ete kaka Yesu Masiya oyo bino bobakisaki na ekulusu oyo bino bonyokolaki oyo bino bobomaki tata nde asekwisaki ye wana nde mobalelo oyo nde akomi likunzi oyo akomi na centre ya bénédiction ya resurrection moto nyonso amelibota lelo ye wana nde azwi fongola ya kobikisa moto nyonso ya kotambola moto nyonso ya kosala délivrance na moto nyonso mpela moko nde komoni ebonsolo oyo abiki na nkombo na Yesu Masiya oyo bino bobakisaki amelibota wana na napesiki ebonsolo nde Pierre kasi balobi nini po ete atondaki na molimo mosantu lokola molimo mosantu ezali kati na ye bana nzambe yango mpe pesaki maloba wana ya motuya mpe maloba wana esiki motuya bana nzambe et que convaincre baona bazalaki wana amelibota pero moko yo bana nzambe maloba ne convaincre bato bazali koso na yo ezala bamyamba bazali koyanga na soki bazali kobondela bana nzambe soko toli na molimo mosantu ekomela maloba ne mpe na tata koyoka yo mpa kopesa yo réponse amelibota amen bato basalaki
bana nzambe batala ni bango batala ni bakamwe oh ah bon ya solo eza na nkombo moto moko oyo bato babeleli na pouvoir na moto ane yebo solo telemi moko lelo amen pe ayeko bakisa lisusu maloba ko kozoka moko lelo ta lobila bango wana na sima pia na yeko bakisa lisusu maloba ko koyoki moko lelo alobila bango bino bozoka makama nini alobila bango lobiko mpe ezali na moto mosusu te po ete nkombo mosusu te esili kopesama awa na se kata bato ete tokoka kobika mpo na yango amen bota ayeko bakisa lisusu maloba wana lobitaka bozokama mpo na nini boyeba ete lobiko mpe eza na moto mosusu te nkombo mosusu te epesami na se awa na kati na bato ete tokoka kobika na yango kombo nani yesu masiya amen bota Betrana Yesu maboko azali na maboko ye mobikisi ye mpuiko kako no mokola na banza alobi bo akisi maloko bozoka mokolelo ya ko robantu alobika lobiko mpe ezali na moto mosusu te poete komo mosusu pesabite na sekata bato tukakubika pona yango anda boko ima pamba bana nzambe bino bandeko bato bona mina musudi bato na makanisi na mabe alobila bango bitala lobiko pesa mina moto mosude kombo mosude tina mina setu kwa kubika nango kaka kombo ya Yesu Masiya Yesu ko bino bakisaki Yesu ko bino nyokolaki Yesu ko bino yokisaki pas kasi tata na boni mona ye asekisaki ye pero ye wana na kombo noso mutako ndime na kombo wana abiko tabika te soki kako ndimeli komala okobika pero moko ekonsolo abiki na kombo mosude kaka na kombo Yesu Masiya amen bota ondimi yo esikovana esiko okobika na kombo na ye esiko ondimi asolo biki na kombo na ye maladi no wana kusina na kombo na ye ime kwa na kombo na ye okomele kwa na kombo na ye ikumele kwa na kombo na ye soki asolo ondimi haleluya betela Yesu maboko kombo mosusu te kobiki so kombo na Yesu Masiya kombo wana soko beleli yango satana linga te kombo wana soko beleli yango milimo na bino bakima te soko beleli kombo na bwana okozwa mabala tokonda te okozwa mabala libali yate ekoya kobote yate ekoya kime yate ekoya na kombo nani ya Yesu Masiya kombo wana likiba kombo na Osman Nzari na ngoma oyo tala biso tokobelela awo bantu bazobelela Yesu Masiya kombo ezali kolaba kombo nyonso eleki bakombo nyonso eleki ezala banganga ezala bamagistrat ezala bapresident ezala baroi de loi eleki bango nyonso ntango obeli kombo na bilimo bino balenga tobalenga te so obeli kombo na malala ekima tokima te obeli kombo na bana bazwakima te haleluya esika ezali obala kobeli na kombo wana bele na kombo na Yesu na maladi na yo na mapasi na yo na minyoko na yo alobi bele na ye azopeli papikisa yo pela moke konsolo yo azopikimia mpona kombo na Yesu Masiya ya kombo na lelo twakotinda te Yesu Masiya ya na ndako na yo esika okondi akobizite yo bele na kombo wana akopesa yo kimia na minyoko na yo na mapasi na yo kombo mosusu te kombo Yesu Masiya oyoki yango abeta maboko obatona kombo na ye santu nzambe tata mozila ngoya nyonso ozala kozali seko na seko santu nzambe tata mozila ngoya nyonso ozala kozali seko na seko santo nzambe tata mozila ngoya nyonso ozalaki ozali kozala seko na seko amen prophète Nkolo amen ingomba amen oboto bolingo bosebo na kombo na Yesu eske esengo ezali ozala na kilo meba ndeko bazala bandako kilo kaka ezali fo kokumisaka nkolo kosanjolaka ebutu lokula moyo lelo nkolo Yesu Masiya na nguya ya molimo mosantu aye kozongisa droit na yo moto asalemaki mpo na mpasi te moto asalemaki mpo na souffrance te moto asalemaki te ke non mpasi edomine ye non
moto asalemi na lolenge na nzambe epuis nzambe alobaki malamu ete moto adomine na mokili, adomine na mbisi ya mai, adomine na ndenge na likolo, adomine na banyama, adomine na mokili mobimba. Moto asalemaki bongo, azalaki mutu ya sembo, azalaki mutu na kosepela, azalaki na kati na kimia, mabe moko ezalaki na kati na ye te. Mais à travers mabe ya moto, lisumu moto asali bankoko ya bino basala, yango moni mpase kote na kati na nzoto na moto. Mabe ekomi kodomine moto, mpase ekomi kodomine moto. Même mwasi na mabe oyo asala, mobali akomi kodomine ye. Muntu na musuni mpe akomi kodomine moninga na ye. Or muntu na musuni akopesa moto lobiko te. Parce que ya lobi ete mutu ye na ngwe eza munene, mutu akokwa kofuta kwa azate. Mais pona mabe, pona masumu, muntu akomi kodomine moninga na ye mutu, mpase ye na kati na mutu. Lokola eza musala nkolo asala, nkolo pe alingi mutu, akotika musalebe baboite. Ntino moni Yesu Christ abongwani mutu aye akitia na mokili ya nse. Abotami na nzoto ya mwasi. Menangu ya molimo santo. Ale nongo oliaka. Avani nongo ovandaka. Akoli na baboti nongo okolaka. Bakangi ye na kati ne kulusu. Makila na ye nyonso na nzoto evide. Asala parce que mutu asalemaki 6e jour. Donc, à ça, 6 heures de temps na kati ya kulusu. Pona kozongisa droit ya moto. Pona kozongisa pouvoir na kati na moto. Ete mutaza na kati na kimia. Akena nse ya mabele. Donc, a dépouiller ba milimo ya mbindo nyonso. Ntino yokaka, tout est accompli. Abotoli nyonso. Masi alonga Satan etaka nzambe te. Masi alonga Satan etaka mutu. Na nzoto ya musuni. Pona nini azongisela yo droit na yo. Domination ya lobaki dominer na mokili, dominer na banyama, dominer na makambo nyonso. Ezonga so na kati ya nzoto na yo. Tala ntino moni nkolo aza koloba butu lokola moyo. Kombo mususu ezate, soki olingi ozonga ndenge ozalaka, olingi kimia kota na nzoto na yo, ozongela droit na yo, il faut kaka ondimela ye. Si boyaka mokolo ebandeli batuna ke mutuna. Soki olingi obika, ndimete Yesu masi aza mwana na nzambe seto, soki ondimi okobika. Soki ondimi na motema mpo yamboli na bibebu, okobika. Pona nipete, azong c'est la mutu droit na ye, azong c'est le pouvoir wana, mutako masusu ko dominer ndenge azalaka kala. Ntina lobete apesi bino pouvoir ya ko marcher likola ba serpent, likola ba scorpion. Apesi bino pouvoir ya ko telema na ba yini na bino te mabe moke kote la bino te, eliko lobete tango ndimeli Jésus Christ, o mi pesi e ba ye. Mabe ezaki na kati na nzoto na yo. Eza boni elungwe ndeko wana zako telemaka libosa temple mbula na mbula. Lokola kutana na Kristo te, mpase sila kite. Awa ya kutana ki na Yesu Masia, délivrance na nzoto na ye. Ate. Ye passe pe sili, mikana tone pe sili. Ntino monaka milimu wa mbino, balata ka mingi banyama. Taraka milimu wa mbino, mingi balata ka banyama. Okokuta ebosono, okokuta molimo wa mboa, okokuta niao. Mais Jésus-Christ a eu sa pouvoir na kati na mundimi. O dominer les choses na biloko wana. O détruire yango. Donc biloko ne ko za suna bokonzi na nzoto na yote. Ko bange ko za na bokonzi na nzoto na yote. Ko zambe ko za na bokonzi na nzoto na yote. Ko kele ko za na bokonzi na nzoto na yote. Pete Yesu masi azali. Ya lui, invoque-moi, je te répondrai. Et il y a un zalaka boni, difficulté zalaka boni, soko beleliye, changement dans autres nayo, ate. Oyebi,
Nkola de la capitale de tout le monde. Église à l'Église des Aminotés. Église à l'Église des Aminotés d'Israël. Balunga qui l'Égypte n'a pas la souffrance. Babili, tant bazo qui est dans zela. Mouinatika bamote. Alanda bango bakomi liboso mer rouge. Somo nasimakuna armée ya pharaon ezako ya. Mais là on va kokeli. Baleli bato baleli espoir de sili. Souffrance exili, souffrance côté, bato bakomolela. Ta monsieur za lokola yo. Na bampaso ozanango na souffrance ozanango mayele esili. Okele boye passe. Okele kuna mosala ezate. Okele kuna malade. Okele kuna kishomari. Okele kuna mukande ezate. Okele kuna libala ezate. Pona yolo omoni lokolo komi na suka. Amen ngomba. Amen. Nzaka yesaki Moïse abime. Et donc nous allons voir mabo. Tabi bâton abime. Pour tomber le mer on est capable. Pour dire que Nzamba sala kamakambo mutu amusuna ko sala te. Yango ba benga nzambe. Parce que makambo ya sala mutu amusuna ko sala mo te. Pona yo monika pona yo suki nazo kufa. Menzamba ko peso liwa. Pona yo monika espoir les ali sute. Mais soko obeli ya ko peso espoir. Bakoko no bakuna ya ko bana na susute. Mais soko mi pese pa na Christ. Jésus Christ akobali sayo. Yango asengi na bandimi mokolo mwalelo boti kolandela bato bo dominer mpasi bo dominer souffrance bo bela Yesu Masia azanzambe na yo akosunga yo akopeso kimia lobi kezaka na komba mutu te oyebi ba prophète akala kalo ba beta kantolonga ba grand prophète bakenda bazonga te mais Yesu Masia yana mokili yanse atiti na mabele 3 jours butu lokola moi mpe azongi moko azonga azate azonga pe ye moko te azonga na bato bakufa kala po alaksete ya azaliza nzambe azale kokonza ko ya résurrection ya kopeso kimia mpe ya kosunga yo bande oyebi mpasi ekoyisa abondema mutu souffrance elongolaka mutu na liloba souffrance et qu'on l'a bilaka kitoko Yesu Christ apesa obosali yango pour la souffrance. Pour la souffrance ba musuba kele pa banganga. Pour la souffrance ba musuba kele pa ba marabu. Pour la souffrance ba musuba komola na bilongi ya batu. Nkola lobi kombo ezaka moko ebi ko lobete soki olingo bika luke longi ya Yesu Christ. Amen. Luka présence, la présence à votre tête. On a dit que le prophète a présence à prof, la dégâts à la on compris la grâce. À son conseil, mon kaka Jésus-Christ peut être. Nous sommes à il y a beaucoup d'attentes Moïse a eu ça qu'ils avaient habité là. Ce que le groupe nous sabiso des Égyptes à ce que face à eux ils ont comme nous sabiso à parce que sans Jésus-Christ, on vous sent la bière, on vous pique à terre, on vous rappelle la kimiate. Mais ce qu'on a Jésus-Christ. Exploit et kosalema. Lele komi bakomo la bilongi aba. Ba pancarte koti, ba maka modèle koti, bilongi aba koti, ba komo aba koti. Mais Jésus-Christ a lobi kuna sur ceux qui 7 milliards, ceux qui des personnes les ana katra mokili. Nkomene eza au-dessus près de bikisaka. Ya moment ba benga ka Jésus-Christ mo bikisi. Mo pesi na kimia, mo songi. Amen. Alors, muntu na muntu atia eliki epai na ye. Makanisi na yo tia epai na ye. Soka mo ampasi moke yeli yo. Edi ko le bateke nza bazana kati note. Bazana za bongo. Alia ka fufu mikolo soki ka mo mokoro moko fufu ezangi. Nzambe nini oyo. Fufu lelo na le fufu ta ndonga na moni moyen ezante. Mais, combien de bateaux pour la Bolia? Combien? Oh, mais on a vu que Sodome peut pas payer la moto. Mais ça va l'objet. Babana qui Bolia, quand on a Bolia, Babosa les amène à Bolia, car Bolia, on met la Bolata. Attention, il y a Zanzami. Ayebio, Kozani, Ayebio Kozo Kelela.
mpasi bisengo kangama na ye. Ya lobete et pas na ye impossibilité za la kate, tout est possible. Amen lingomba. Lazare 4 jours na mabele. À ce côté. Pour nzamba la sanabato tazalo bokonza ko sebisa yo. Azalo bokonza ko sunga yo ata médecin na ya lobi kuna bi ozana cancer. Yebise ngana zalaka na assurance vie. Kozala na Jésus-Christ eza assurance. Qu'est-ce que signifie kondima? L'assurance, ferme assurance. Parce qu'on dit ma monsieur Zokwe, moi malade moke balolinga na da cancer comme lela bon Jésus Christ azate. Moi malade moke yeli akobonde na susute Jésus Christ azate. Yangwa yesi bino kombo monsieur Césate. Lelo soko tali obila mokili ya lelo banzambe baza ebele mais il y a un vrai un vrai nzambe, c'est Jésus Christ. Amen. Ya lo bien te na ba demo ba yemi soki ba moni ba sala nini ba lengaka ba kimaka ba lengaka po ba kokate. Alors muto kwisa kondimana ete muto bongisa bomo ilete muto pengwa te oyambe penza nzambe ya solo. Amen. Kangama nayi ko pengwa te na mwa makami kemike parce que lelo soko tali ba nimebele ba bungisi ba moyina bango mpona mokili balungwe na Yesu mpona mokili mais non kondima na bango ekwe mpona mokili non ya lobi soki apesi kolia na akomela ekoki soki tali ba tozo sala mosala mpona nini poso akolia na akomela tena mwa makami ke ofuta ndako ya bongo te ekoki mais bazana mposa akokoma ba riche mais c'est biblique. Bakokuya na mutambo lokola église a loadise. On est loadise. Balongwa kina Yesu basundoli ye. Bakena nini na musuni bakufeli bosi. Nkola Yesu bambo bazoba bwa mutakala. Boya gana na sabile lamba. Ndi amuli musa. Eloko epengwisi bandimi. Elongli kondima bandimi. Ekela bango musika nde ya bwana. Bondela. Nzamba peso ya kopesa yo. Oyebi nkola boye sabile eloko moko. Oyebi soki yo na mutuna yo ndimeli Jésus Christ kaka non faut kaka pokoma kaka mozui mais ozo pengwa ozo devient passer loadise balwa ki bozui ba pengwa. Ah mais oui ça la Bible hein. Et puis ya lo biete muzi kwa kota na bokonzela nzambe c'est très difficile kutu kameno yo ya singa ya kotia na nini kutu eza facile koleka mozui. Pourquoi? Parce que mingi bazo pengwa mingi bazo bunga. Au Kangabana Christ jusqu'au bout à Zanzabe na yo. Ya lobi na mpasi na bisengo landa ye. Vie chrétienne ezaka ke sengote. Mpasi pesa? Vous croyez que ata ye moko masia Yesu ye moko mwana na Nzambe. Ya za modèle. Aza modèle ya ko recopier. Vous croyez qu'azwalo la yofele? Nani ya yaki na mission na nsia wate boko za likolo na nsia pesa mela ki ete? Tanga ya souffrir la longi ba peso bokonza likolo nansi. Ne crois pas que yo kozo bokonza nzamu kaka boye moi souffrance te, moi mignon côté. Non. Ya mukola atuna kabini mutuna. Est-ce que kolanda na mpasa na bese ngozonga simate? Si atuna kabini wa. Parce que kola yebe te ne bandele oui, mais na katika to kola mpasa eza. Est-ce que ba te belé bazo kuya yango bandeko ya tala ke bandelité atala kanini suka jusqu'au bout. Soki liwe izu yawa ekozala esengo ya solo kopambo ya solo lobiko ya solo bénédiction ya solo ete ekonovana na mboka na ye tika kopengo teli mangubi nani tala liboso kuna na mpasi na bisengo telemo o nyonso akoyaki zonge na nzela ngolo o kondimali ekoyaki zonge epa na seigneur ye akosaka te soki alobi nzambe aza lokola yo moto te lokola baavoka akosi yo ye aza na monso kuna akosi te nzambe soki alaki akopeso me ye apesaka na elaka oyo ya ye ye aza nzambe ya temps ayebi ke na elaka boyo akopesa ye zile te okopengwa porko okosebisaka mpona nini yango moni bandimi ebele bazopengwa bazokende epai mosusu
yango ayebisi bino kombo mosusu eza te bano moto aposo te elaka Jésus Christ azaka moko mosusu aza te onga prophète kinga onga lukuta akosi yo akobikisa moto te ntango olalaka pongi na yo na mokanga na batelaka bino mais Yesu Christ ozorofle kuno mais ye alalaka te animbaka pe te ye aza mpona kogarde yo butu lokola moi kangama na ye mipesa epai na ye esika ofandi eza esika malamu ndako oyo okoti eza ndako asolo pasa aza nzambe asolo azali awa tune na ndoto akoyebisa yo tika kopengwa mpo bando otambolaka ozoluka nini osoyambi Kristo eloko nini ozoluka ozotambola oke wapi ti okende kosuka wapi bandeko oyebi mikolo ya mutu ya mokuse mikolo ya mutu na mokili ya mikuse mpo bato mosusu bazalaka awa soki azolia ne azomela ne aza na mwa fatira mbwa nzambe aza te attention mikolo ya mutu ya mokuse soki oza na kati na ye te kozala mpasi intermédiaire ya moto na nzambe eza ka Jésus Christ nzela akokende mpo okende na lola eyaka moko yango alobi il est le chemin la vérité et la vie nzela alola Jésus Christ soki okangami na ye omipesi epai na ye okende kosepela kuna fatire ezalaka te kuna mpasi ezalaka te kuna nga namoni batindaki wise kuna ezalaka te kuna ezalaka kaka esengo na esengo tala ntino Yesu Christ akita lola akiti alwase mpe ete azongisela droit na yo ete réconciliation esalama mokolo yango ekovanda kati na kimia kobungisa yango te mipesa na kati na Seigneur boyoki yango oyo akendeki na nzela ya pembeni zonga oyo akweyaki telema parce que vie yango eza kilo eza bongo moto akokweya ekoko yoloba makanisi mabe eyeli yo metelema longo te tokotanga mipesa na kati na Kristo akosunga yo masi alakisi bacuisinier ebele mpona mokolo ya saba donc saba peut-être kozala soupe moko ya kitoko kolia ya kitoko repas ya kitoko ekozala saba donc bando basala mwa eforo bapesi kombo te apesa kombo oyo akozwa mpenza bilei ya solo mokolo ya saba apesa ye alasi baange ebele na kati na église epuis babilingi eza komata esika nyonso moto avandi lelo bileli na yo mpona Yesu Masiya ayoki yango mpe oza na kati na ndako Yesu Masiya ayoki kolela na yo loboko na ekisi ozali kobotela kombo na ye Nzambe tata mozilongo ya nyonso yo ozalaki ozali mpe kozala seko na nseko santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso yo ozalaki ozali seko na nseko santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso ozalaki ozali kozala seko na nseko haleluya nakosantola yawe na motema na ngai mobimba kati na koyanga na basembu mpe kati na koyanga na monene misala na yawe ezali monene monene bango nyonso balingi yango bakoyekola yango malamu mosala na ye ezali na nsembo mpe na nkebo mpe boyengebele na ye kumela na lobiko na lobiko ye asali ekaniseli mpona bikamwiseli na ye yawe atoni na boboto mpe na mawa akopesa kolia na bandimi na ye akobanjaka kondima na ye na lobiko amonisi bato na ye ngoya na misala na ye ete apesa bango libula na bapaka no misala na maboko na ye ezali na solo mpe akokata likambo andima mibeko na ye nyonso ekoningana te ikotelema ngwi lobiko na lobiko esalami kati na solo mpe na nsembo apesi bato na ye lisiko abongisi kondima na ye na lobiko kombo na ye ezali kule mpe ebongi na kobanga yawe ezali bandenama ye nyonso bakosalaka boye bakati ntina na malamu kosantola na ye kumelaka nseko na seko santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso yo ozalaki ozali mpe ozala seko na seko santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso tata ozalaki ozali seko na seko santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso ozalaki ozali mpe ozala seko na seko évangéliste Kilabi ça autorisme militaire. Alléluia, alléluia, alléluia. Yesu.
masiya mwana nzambe Yesu. korapele bango susu bapesa confiance epai na masiya mwana nzambe bazala eliki epai na esibikalika bato na mokili mokete babatena mokili masiya mwana moto montene ozaza moto na lokuta oyo osi moko masiya mwana nzambe yo tosikolaka kopesa bapromese kokokisa yango likaya libela yama mokona lelo masiya mwana toyebisa batinga no batia promese epai na masiya mwana nzambe basalela batala bongo mosusu se kuna mokili opesa bango kimia mpe lokilo mokoli yesu yama masiya mwana moto natiki bonga nyonso na maboko na yo nzambe kopesi bango toinanimeti bango ako motelemo na misala na nzambe epandaka nekitena na bango mokolo kokoloba masiya korapelaka bango mokoli yesu atako babasi atako badifikulte ndenge na ndenge eza komelaka na bomoi na bango masiya mwana nzambe yo komwana na liloba nosoki mokwete ndenge olakaki masiya mwana nzambe esika kokotia makolo ekopesaka bino ekopesa oyo masiya mwana moto batie makolo ya mwana nzambe ndenge olobaki masiya mwana moto yo obikisaka mokonzi na mabota yo kobikisa libota na batako bazana mabaladi ya ndenge na ndenge mwana nzambe yamwana masiya mwana moto libota na kotika bango soki mokwete wala bakanzela na bango masiya mwana tinetepesa bango mpiko mpe koteka kolanda nzela na mwana nzambe moto se moto masiya mwana moto yo kozalaki na mokili ya se omwana ye momekaka ndenge na ndenge na mokili ya se masiya mwana nzambe kasi po kotika balinga na masiya mwana bayele mpe makasi na boko bakoka soki mokwete kasi oyo osipaka bango masiya mwana moto kutu na oyo masiya mwana moto ndenge ilonga ekokaka komona masiya mwana nzambe yamana seke epa na kolongisa balinga na yo opesa bango kime molimo lokola mosuni opesa bango oyo ekani oyo masiya mwana nzambe ndenge komitungisa ya moko na moko ndenge mpe na ndaka ya moko na moko opesaki mokonzi yesu natiki bikoma nyonso na maboko baambola batinga no eloki mpe wamonisa bango na mosala masiya mwana nzambe o mpe masiya mwana moto ozokazo soki mokonzi ozala bakosite mpe masiya mwana moto mpona koteya bango mwana nzambe baambola balinga na yo bawumu na basali volontaire moko na lelo alokirano evangeliste no masiya mwana moto na profete mwana nzambe oteki maloba ya molimo kana bomoi na bango yango babimisi lolaka wana masiya mwana moto bapatero bayoki yango na libete kingi ekobika na libota na mopesante mwana nzambe yango lerese na maboko na yo olingi kaka na libota na yo leloki mwaseko amen Amen. Uboto na komano Yesu. Betela Yesu maboko, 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 maboko. Oya pamba mokana no betele maboko. Oya pamba mokana ba amen, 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 amen. Amen bota. Oyoki matea mokana lelo. Nini kolo ina ko mokana lelo ba ensemble. Maika ko baptisalité poete boyoki na bosindo nyonso, ezala pas évangéliste. Mutei ezali pas prophète oyoki na bamasesene par exemple ndenge na ndenge na bozindo nyonso wana nzambe nango mayika ko bakisa ezali te ya moto leka na lipambo na biso tokobela bape tokomeka korapele nanu matela biso makolelo esika ezalaki kotanga yango mpona bayeba monaki te tobayeba kotireta toli na biso mokolelo ezali bongo na mokanda ya misala na bantoma chapitre 4 verset kotanga ezalaki bongo 12 na kotanga na kombo na Yesu lobiko mpe ezali na moto mosusu te po ete nkombo mosusu te esili kopesama awa na se kati na bato ete tokoka kobika na yango amen omona français etangamaki boye Actes des Apôtres chapitre 4 verset 12 il n'y a de salut en aucun autre car il n'y a sous les cieux aucun autre nom qui était donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Amen. Mokona mokaute koyoka na bozindo nyonso. Nika bakizali te bana nzambe kokanga na Yesu Masiya. Kokedesika mosusu te, nkombo mosusu te kobikisa yo. Kaka nkombo ndimeni Yesu Masiya, na nzela ko ndimeni Yesu. Ndiye akosala kati na yo akobikisa yo. Ulapaki naye na mpasi na bisengo ndimeli yo kolanda ye kokotika ye te kokende sika mosusu te kokende konduka bisika mosusu te ezala mpasi ezala minyoko kangama na ye yikane mpiko nzela ngo eza nde mpasi eza mpe molai ye moko Yesu alekaki na nzela wana kasi akomaki tina nsuka yango azokiki bokonzi ete lelo bibebu nyonso ali kobelela ye mabolo nyonso ali kokumisa ye to kopesa lokumu yo pandakaki yo makambo ebele na vi na yo na bomoi na yo na libota na yo kangama na ye kaka kombo mosusu te na kombo nde kozwa kimia na kombo nde soko beli yango kola komimonisa kati na kosala kati na yo boyoki yango na kokola pambola moto nyonso yoki maloba moko lelo baope bayaki na badura nkolo ezala dime ezala lisunga loye
Ils ont la offrande, la cotisation de l'année, où ils escanent botika kamo. Ils ont 1 litre 20 au sénateur. Bao bosana bandako bosima kuko bele manandako na zambete omi tungisa numéro compte ezali affiché partout. Eza na ligne na ndongo ezali affiché omoni yango sala tu onota mona tinete osakite na badroit na nyonso on ekoma na ndako na nzambe wete misala nkolo ekele liboso pesala oyoki yango na ngokola pambola moto nyonso tokomi dimanche nde na ngonga 18h dimanche à 9h, on a le premier culte, deuxième culte à 12h. Les bomis tout mis à couper sans combo. Ce qu'on peut s'y comboter, au bel malanda qu'on en zambete. Pambate ceux qui battent par l'équipe mingi et aux almalamute. Toto s'appelle Kaisal, ne peut sa combo na yo, et pour ça, on a tout le monde qui n'a pas au kumisa pour la kimia nyonso. Et ça le vendredi, papeki si motote kwa nanda qu'on en zambe. Motuzana droit kwa nanda kwa nzambe kupesa toujours kombo koya kosangana bapekisi motote toujours 15 personnes de pesa na moto nyonso ba kupesa kombo ni uza bienvenue nanda kwa nzambe na ngoma ika kwa baksezalite tokoleka na ntina lipambo ni tofuka biso nyonso santo zabeta tambo zinanga nyonso sala ko zelise konoce santo Sabeta tamo sinanga nyonso za ko zelise konoce santo Sabeta tamo sinanga nyonso tata yo zalaki ozai podana se konoce tikete yawe ayo kala mukuna passe et comme on jambe la ko batila yo tiketa tilu sungi logeske la bule apesa ngo ya utana siona tiketa kanisa makabona nyonso ase plambe kono kotumba apesa logo limotema na yo bako kisamikano nyonso toyeba nese bakona kubikisa mana yo toyete la bende na komona jambe la biso tiete yako kisala mabona nyonso c'est nebe ta kubikisa pokolo na ye akozo sera kuna le na bule na kosungana mona na kubikisa mpoko na mobali baoso kulika pona makalo na bango baoso ko malata na bango ne biso ko santo na komona yo jambe na biso baba kwa mina sepe bakwe ka sibisu de likolo telema e abikisa mokonji yoka wana biso tokobone na yo santo yawe mozira mwana nyonso ekonase santo zabe tata zalaka zali se konase santo zabe tata mozira mwana nyonso tata zalaki ozali konase tikete jama yokele biso ma papa mona biso ata ni se logile pe na biso ete na ye bala no se pe ko bikisa na yokata ngota nyonso ye na metikete patron so bakumisa yo tikete mabota so bakumisa yo ye na metikete nyonso ba se pepe ba ye ba nsemo Jamia kosambi sakaba problème non c'est pe okamba mabota na matawa non c'est ye na metikete bato bakumisa yo tikete mabota nyonso bakumisa yo mokili za kota mwanango jambe na biso pamboli biso jaba pamboli biso bato bato sa ekino tsuka nyonso na mokili santo sabeta tamo zinanga nyonso zala ko zeli se konase santo sabeta tamo zinanga nyonso zala ko zeli se konase santo sabeta tamo zinanga nyonso tata yo zala ki ojali poko zala se konase ko tutomboli loboko tutomboli mopanga santo sabeta tamo zinanga nyonso zala ko zeli se konase santo sabeta tamo zala ko zeli se konase santo sabeta tamo zinanga nyonso tata zala ki ozali zala se konase na komo na Yesu naliko bebe misayo molimo na mbindo molimo apostasy molimo karema molimo doute molimo kochola molimo ange de lumière molimo ya piton molimo orgueil molimo komitombola molimo ya coutume nazali kobimisa nyonso na kombo na Yesu bima na kombo na Yesu na kombo na Yesu nazali kopanza molimo ya motema molimo ya ekoba molimo ya mibela kutu molimo ya mwasi kutu molimo ya masque de vieillesse molimo ya inceste nazali kopanza nyonso na kombo na Yesu pardonne Himena kombo na Yesu nazali kokanga maloba ya mvutema maloba ya divorce maloba
nazali kokanga nyonso na kombo na Yesu Masiya. Kangama kimia na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu nazali kobela moto ya molimo mosantu ekita ezikisa milimo nyonso esprit de mort, maladie héréditaire, maladie du sang, maladie démoniaque, épidémie nyonso, maladie incurable, nazali kozikisa nyonso na kombo na Yesu Masiya. Zika kimia na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu nazali kofongola nzela likambo ya molimo mosantu, nzela botosi ya molimo, nzela bolinga bozalani, bolinga kosala misala na nkolo, nzela ya bozwi, nzela ya richesse, nzela ya lipala, nzela ya kobota, nzela ya mosala, nazali kofungola nyonso na kombo na Yesu Masiya. Mama kimia na kombo na Yesu. Santo Tata mozilanga nyonso za kozeli sekonanse. Santo Tata mozilanga nyonso za sekonanse. Santo Tata mozilanga nyonso za kozeli sekonanse. Moko na moko esikezali pesa requête ne pena nkolo pesa mikumano baba mposala nyonso epai na nkolo na ngongo oyo ya moto bela bapere oya kita sala kati na yo pesa nime mikumano epai na ye. Samaladi na yo, na maboko na nkolo, libala na yo, mosala na yo, libota na yo nyonso, likabo na molimo. Eza na maboko na nkolo, bayemo, esi na kimia, asu na yo. Oh, mais, santo. Zambé tata mozilanga nyonso zala kozeli sekonanse. Santo. Zambé tata mozilanga nyonso zala kozeli sekonanse. Santo. Zambé tata mozilanga nyonso tata zala kozeli sekonanse. Na mokumba mpe na mafuta oyo pakoli ngai na memeli yo rapport ebisekili ya mopate oyo babeleli yo ete yo omema yango epai na tata yango wana azali kobelela yo.
tolina solo mokolelo juna lelo siko pakola yako nakila liboto na mwana nzambe ete bamona loboko na yo eske ezali moko na moko soki tosengi mabe ndimisa biso kasi tosengi malamu non tosengi te tosangisi nyonso kata libondeli monene oyo lokola lakisa te tata na biso ya likolo Kuna ezala kule okozela ya mokanda Yerusalema na selo kana likolo eza biso kama tukilelo limisa biso ni mwana biso bila wako tulimisa kama mwana mwana biso amba biso na kati ya kumeka mate kazi biso mapenda santo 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 sabe tata mozila ngani zala kozali seko na seko santo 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 sabe tata mozila ngani zala kozali seko na seko santo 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 sabe tata mozila ngani zala kozali seko na seko Santo, Santo, Santo. Yahweh nzambe tata mozilanga nyonso ozali kozala nseko na nseko. Santo, Santo, Santo. Yahweh mozilanga nyonso ozali kozala nseko na nseko. Santo, Santo, Santo. Nzambe tata mozilanga nyonso ozali kozala nseko na nseko. Tombola loboko na yo. Ndeko mwasi, ndeko mobali, nazali kopesa mbote mpe na kotela biso na kombo na Yesu. Telema na lokoto tokola mpe tambolaka obiki na kombo na Yesu. mokonzi Yesu yokela biso mawa eloko nini tokosenga lisusu makila na ya talo oyo sopaki mpo na biso toza na moto mosusu te yoka libondeli na biso epai na yo po ete yo mobikisi yo mosungi yo nyonso na biso kotala mabe na biso te yokela biso mawa biso tozali basali na yo yokela biso mawa biso tozali bandimi na yo yokela biso mawa yokela biso mawa